Shalom, shalom bandeko na ngai na méditation na biso na tonga na lopo tokota na partage tokotanga na Apocalypse tokobanda na Apocalypse 1 tokotanga longo pe to méditer longo pe to ye na partage ngai na bino na kombo na Yesu. Amen. Tozozwa révélation oyo Nzambe amonisaki apôtre na kombo ya Jean tango azalaki na île ya Patmos. Awa Jean so totangi na 1 ti na 2 ti na 3 po tango kozwa biso ebele tokoma tozwa nanu ba lokola eza méditation po tokota na partage na sur ba sœur bokotanga na ba frère banda na ebandeli biso tokozwa na verset 3. Apocalypse 1 verset 3. Heureux celui qui lit et ceux qui écoutent le parole de la prophétie et gardent ce qui s'y trouve écrit, car le moment est proche. De la part de Jean aux 7 églises qui sont en Asie, que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu, celui qui vient de la part de 7 esprits qui sont devant son trône. Amen. Awaja yebisi bango boye. Sengo na moto oyo akoyoka maloba oyo komami na prophétie owapi maloba komami na kati na Bible po jata ngamona ki yango baloba ki na ye akoma yango alobi esengo na moto oyo azali koyoka maloba oyo bimi kati na Biblia pe azali kobomba yango pe kosalela yango kotosa yango lolenge yango ekomami maloba oyo uche pa ya ye moko tata oyo akela lola na mokili pe na yo na ngai. Amen. Aso yebisa biso ba église ezali nani? Église ezali ngai na yo ba tempelo po Nzambe alobaki nako vanda susu bandako etongami na baboko ya bato te yango moni lelo ba église ekomi penza malili mingi po Nzambe alobaki désormais nako vanda susu na banzoto oyo etongami na bato te na bandako etongami na mabanga te nako vanda siko na banzoto na bino yango alobi bo batela banzoto na bino ezali tempelo na ngai oyo ko détruire nzoto na ngai pe na ko détruire ye parce que banzoto na biso vraiment ezali place Nzambe avandi yango azali koloba tolongola moyibi tolongola kofinga tolongola ikobo tolongola koyina tolongola oyo nyonso excès de table tolongola excès alcool nyonso ekoki ko détruire nzoto ya Nzambe et puis nzoto na biso tokila yango mbeka lokola pona Yesu Masia lokola ba sacrificateur ya solo. Amen. Tokei na 5. Et de la part de Jésus-Christ, le témoin fidèle, le premier-né d'entre les morts, et le chef de roi de la terre, à celui qui nous aime, qui nous a lavé de nos péchés par son sang, et qui a fait de nous un royaume de prêtres, pour Dieu son Père, à lui soit la gloire et la domination au siècle de siècles. Amen. Alobi pena Yesu Masia mwana moko na papa oyo papa tindaki po akufa po na ngai na yo lokumu pe kembo ezongela ye. Le voici na 7e balobi, le voici qui vient avec le nuée, tout œil le verra, même ceux qui l'ont transpercé, et toute la famille de la terre pleureront amèrement sur lui. Oui et amen. Balobi akozonga Bible so biso Yesu Masia oyo babomaki oyo asekwa akufa ki pe asekwa ki oyo yaki kolongola biso na masumu akenda ki pe akozonga bikolo nyonso ekomona ye misu nyonso ekomona na ba weba kosekwa po bakomona arrivé ya Yesu Masia yango to milenge la po bo continue Yesu Masia ezali ko ya 8e balobi na biso, je suis alpha et l'oméga, dit le Seigneur Dieu, celui qui est, qui était et qui vient de tout puissant. Moi, Jean, votre frère, votre compagnon dans la persécution, le royaume et la persévérance en Jésus-Christ, j'étais dans l'île appelée Patmos à cause de la parole de Dieu et du témoignage de Jésus-Christ. Je fus saisi par le Saint-Esprit le jour du Seigneur et j'entendis derrière moi une voix forte comme le son d'une trompette. Elle disait, ce que tu vois, écris-le dans un livre et envoie-le aux 7 églises à Éphèse, à Smyrne, à Pergame, à Thyatire,
à Sardes, à Philadelphie et à Laodicée. Je me retournai pour savoir quelle est la voix qui me parlait. M'étant donc retourné, je vis 7 chandeliers d'or et au milieu de 7 chandeliers, quelqu'un qui se ressemble à un fils de l'homme. Un fils d'homme, il était habillé d'une longue robe et portait une écharpe en or sur la poitrine. Sa tête et ses cheveux étaient blancs comme de la laine blanche, comme de la neige. Les yeux étaient comme une flamme de feu. Ses pieds étaient semblables à du bronze ardente, comme s'il avait été embrasé dans une fourneuse, et sa voix ressemblait au bruit des grandes eaux. Tango Jean avandaki na l'île de Patmos bandeko na ngai obino baka révélation ye amonaki révélation ya pamba te oyo lelo ekoma na l'église oh sœur namoni yo oza kokende boye tout doit 500 000 il faut même 10 000 non ye amonaki révélation oyo utake pa na papa po akendaki wapi avant mona révélation nazalaki wapi azalaki na l'île de Patmos pona mosala ya Nzambe azalaki pona ko prier pe pona ko gêner pona ko teya sango malamu na île wana ya Patmos nde aye kozwa révélation bandeko nanga mutu oyo azali kati na mosala te pasteur to frère oyo azali kati na distraction azali na kati na mosala te akozwa révélation wana ndenge nini. Et comme kaka mutu nyonso avandi na kwa on azui révélation et comme kaka mutu azana kati na bar na ya avandi azosala makambo na ye azui révélation pasteur alobi akei retraite ndoka nda ke na hotel avandi na ba femme avandi na ba ekobo avandi na kati na ba makambo nyonso ya bosoto après eko pesa révélation na bana nzambe bande ko nga bokeba kati na ba révélation nini oyo bozali ko yoka ba prophétie nini oyo bozali ko yoka masakoli nini oyo sœur frère yo kote yango jeune à 40 jours tam sous se uti na ngwe pa ya Nzambe te yango balobi bana na Nzambe bazali ba pongo aigle azali nini mutu azalaka tango moko solitaire po ayoka révélation azalaki na kati na musala babi Paul Jean azalaki na kati na œuvre de Dieu abalaki kotambola selon la parole de Dieu. Yango azwaki révélation tango babi ke Abraham azalaki intègre Abraham azalaki na kati na makomi azalaki toujours na présence ya Nzambe cause la promesse ya mwana na Isaac ya Nzambe ke abane koleka balobi azalaki 3 personnes 3 anges babane koleka Nzambe azalaki na kati na bango et puis abani koleka nzaya na Abraham lokola azalaki na présence babi azalaki na kwe azalaki na solitude avandaki na pembeni amoni bato misatu baza koya. Pourquoi Abraham amonaki bato misatu baza koya? Po azalaki un peu écarté atikaki Sarah akendaki azalaki écarté po azwa ba révélation aye komona bato misatu molimo na Nzambe ezalaki na kati na ye pe Nzambe alobaki cacherai Abraham nakoki kobombela Abraham likambo elingi kosalama na Sodome po te libota na ye Lot ezali kuna nakoki kobombela mutu ayambi ngabo ya sukoli nga makolo nakoki kobombela mutu ayebisi mwasi alambela biso tolia. Abraham azalaki na kati na présence ya Nzambe lelo tozo komona ba révélation nini ba pasteur bazana kati na distraction ba évangéliste bazana kati na distraction bana na Nzambe bazana kati na distraction ba chrétien na ba chrétienne toza komona peuple de Dieu biso nyonso tozali na kati na makamu na distraction okomona bato baza kozwa tante ya ko bomba na pembeni po ete akota na présence na Nzambe bato baza koluka susu intimité ya Nzambe te baza kopesa tana koluka bambongo bazali kopesa tana koluka badim po batonga bandaku bazali na temps ya koluka na baluka ba fiancé bazali ko akolela makambo ya fiancé oyo aza kolela makambo ya musala mutu moko te azali susu na temps ya kovanda. Abraham azwaki temps pour intercéder pour na Lot. Sarah azwaki temps pour na kolambela basali na Nzambe. Nzambe apambola ki Sarah. Alobi na Sarah. Soki na kei na zongi na mo za koya yoko zwazemi. Lipamboli ya Sarah utaki bandakala mais Sarah asalaki susu œuvre moko. Sarah a obeisaki na oyo azalaki mobali na ye. Sarah kendaki kolambela ayambaki bapaya.
Mama yo attitude no ezalaka nini soki bapaya baye kotala papa ete na lembi yo kaka bapaya yo kaka boye ta lipamboli ya Sarah ezalaki akope ko rater bénédiction na ye likolo ya distraction. Toza ko continuer na kati na parole de Dieu. Awa ye amonaki Nzambe, amonaki mwana na moto, amonaki sept chandelier, amonaki mwana na moto, avandi alati échappe nord, amonaki makambo ya amonaki suki na epembe, amonaki miso, amonaki révélation. Alobi asimbaki na loboko na ye ya mobali. Na 16 alobi, il tenait dans sa main droite 7 étoiles. De sa bouche sortait une épée aiguë et deux tranchants. Et son visage était comme le soleil lorsqu'il brille dans toute sa force. Et l'onginaïsa qui le moi. Quand j'ai vu, j'ai tombé à ses pieds comme mort. Il posa alors sa main droite sur moi en disant, n'aie pas peur. Je suis le premier et le dernier. Le vivant, j'étais mort et voici je suis vivant. Au siècle de siècles, je détiens le clé de la séjour de la mort et du séjour, je détiens le clé de la mort et du séjour de la mort. Tangu apôtre Pierre amonaki bongo akweyaki Yesu Masiya alobi na ye asimbie na loboko na mobali atelemisi alobi telema kobanga te ngai nde moto oyo nakufaki mpe naza na bomoi. Nazali na bafungola nyonso oyo ezofungola bafungola binaza na bafungola ya liwa. Nazali na bafungola ya liwa pe ya séjour ya liwa. Eliko bani bandeko na ngai. Yesu Masiya lobi nazali na bafungola ya liwa. Baliwa ezali na sorte belé. Pourquoi batie les clés? Anazomona na pluriel. J'ai le clé de la mort. Mort ezali nini? Oko kufa mort spirituelle, pe oko kufa mort physique. Soko kufi mort spirituelle, Yesu Masiya azana clé. Soki mutakufi mort physique, Yesu Masiya azana clé. Moninga pe okoki fona pe boye bayibi yo, babomi yo, eloko na yo moko boya motuya, bayibi yango, bakoki koyiba libala na yo. Yesu Masiya azana clé ya pouvoir ya kozongisa. Alobi ya zongisa ka les années perdues. Bakoki koyiba yo mwana na yo oyo tsaki motemo bota ye kaka ye moko. Yesu Masiya azana pouvoir yango. Azana clé yango. Ya kozongisela yo. Même moto akufi azonga na bomoi. Bakoki koboma spirituellement. Ba baby si mwana na yo, ba pesi eto liboma. Bakoki kopesa mobali na yo basali bakisi alonga na musala. Yesu Masiya azana clé. Bandeko na ngai, likambo eza profond. Yesu Masiya azana ba clé ya kofungula ba situation nyonso. Ba maladie incurable comme ba sida, ba cancer, diabète. Yesu Masiya azana clé ya guérison. Ba mort nyonso eza ko yana moyen tout. Pauvreté. Ba moi, ba blocage, freinage, ba malédiction sans cause. Ba malédiction avec cause. Yesu Masiya bi j'ai les clés. Ba clé est belé, yako fungola. Kende konangai difficulté ni ne komelo na tango yoyo. Kende ko zwa clé. Zwa clé na yo abi azana ba clé est belé. Place ni ne ba kanga yoyo lelaka. Place nini yo lobi ke simba kate na bomo ina yo. Kende kozwa clé. Ngata na zu clé na ngana kombo na Yesu. Kende kozwa clé. Okozwa clé yango nde ni kota na intimité ya Nzambe. Senga Nzambe clé. Okende ko fungola weza musala na yo. Okende ko fungola weza libana na yo. Okende ko fungola weza libala na yo. Okende ko fungola eloko ekufa na bomo ina yo pauvreté. Okende ko fungola oyezali kosala malamu na bomoi. Mutu muso mona sara batu malamu te. Mutu muso azaraka kanda. Mutu muso akoma désespéré. Balobi Nzambe Yesu Masiya ko mission na mokili nini ezaki pona ko rendre
ba prisonnier libre. Et c'est là qui pona bano basa ba orphelin ya ko pesa bango ba parents. Et c'est là qui pona bato basa na kata minyoko ba souffrance bato basa ko nyata ba mpe ko so pela bango soyi. Ya zanzambe na bango yango na pambola kanzembo ya Thomas Lokofe. Yonde lolendo ya baye bazanga lolendo yo kumba makolo yanga bita mokonzi abakosi ye kumbama na yo ye papa na lola ye akumbama nzambe neli ya tonda boboto ye akumbama azali lolendo ya bayo bato bazanga lolendo na ndenge nini bamona ka ozali tina te o ser na biso pe lo mbonga yemba tina te ezali tina bato nyonso bakweya na bapoubele na basalite ye mutalongolaka azali na clé oyo ya kokline bato oyo bazali na kati na drogue ayebi aza na clé oyo mutu akoki kotika drogue mutu akoki kotika milangwa mutu akoki kotika bondumba azali na clé nyonso ya séjour de la mort eloko nyonso ekoki komema kufa na vi na yo to emema kufa na vi na yo yesu masiya azali na baclé. Amen. Na 19 alobi écris donc ce que tu as vu et ce qui doit arriver ensuite. Quant au mystère des 7 étoiles que tu as vu dans ma main droite et de 7 chandeliers d'or, les voici. Les 7 étoiles sont les anges de 7 églises et les 7 chandeliers sont les 7 églises. Alobi na Jean ba oyo moni na maboko na ngai ba étoile oyo moni na maboko na ngai ya mobali e ba chandelier oyo moni na maboko na ngai mobali oyo ezali 7 églises. Nzoto na nzoto ezali na mwange moto na moto ezali na mwange oyo ezali kokengela ye. Yango Bible eza ko ba l'ange de l'Éternel campe tout autour de ceux qui craignent Dieu pour les arracher du danger. Balobi mwanze na nzambe azali ko zunguluka pembeni na bato oyo bazali ko banga nzambe pona kolongola bango na mabe. Est-ce que tout le monde a ba ange na l'église ou etongami ange azawana po babine komela ba ange wa l'église yo na ngai toza église de Dieu nzambe alobi ba komela ange azali na église na yo. Alobi oyo moni na simbi nzambe asimbi ba église nzambe nda simbi bomo ina biso asimbi bomo ina ngai na yo ma sœur dit-il kokendaka ona kepa maman bikudi obona so balobi tango e komi pe tango esi que les vrais adorateurs adoreront Dieu en esprit et en vérité. Miko tango oyo ezali tango ya grâce okoki komona nzambe partout na chambre na place yo ozali okoki kobuka mabolongo pe omoni nzambe. Place yo kutami okoki kobuka mabolongo pe omoni nzambe. Ndeko nango lengaka nini? Ndeko nango yo kendaka koluka nzambe wapi? Balobi soko sambele na bosolo pe na vérité. Ange de l'Éternel akozala pembeni na yo pona kolongola yo na mabe akobatela bana na yo. Ange de l'Éternel ne loboko na nzambe. Alobi ye muta simbi 7 étoiles ezali les 7 anges. Kasi ba 7 anges yango simba mina loboko na nzambe ya mobali. Kasi ezali bomo ina yo na ngai simba mina loboko na nzambe. E simba mina loboko ya mutute onga bakanganga onga basalanga bomo ino za maboko na nzambe. Bandeko nanga toko continuer mutu akolanda cassette oyo to akoyoka mateo na YouTube. Nzambe akopambola ye penza okozwa suite nango pe